Oye, talimako. Fire! Yes. Moto echumbayo. Moto echumbayo. Bo blokete. Sogea kumi kunane. Blokaji la bine zapo mtu atuta bante. Me tika mtu. Deliverance se salima. Soit atuta bante, atuta awate. Mute. Me pake mtu azule kana deliverance bozo bloke musala moli monsanto. Fire on the ghost! Fire on the ghost! Fire! Moto echumbayo. Na pameli molimo ya kidumba. Na binisi molimo ya kidumba. So! Esprit ya kidumba na binisi. Na binisi molimo ya kidumba. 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 So! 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 Ozo mona ke za esprit. Omoni ke za esprit. Hein? Walelu. Ça c'est un esprit. Albimisipe pona telemisa deliverance pona séduction. Ok, yo molimo ya kinduba na lakeli yo mabe sonne sonne moto etu mayo moto etu mayo moto etu mayo moto etu molimo ya kinduba na bimisio na zoto yo bima molimo ya séduction molimo ya sire esprit ya sire sort au nom de Jésus. La permission, la permission, la permission. Moto et tumbayo, moto et tumbayo, moto et tumbayo. Yo molimo ya sire. Non. Sore. Otika. Sore. Otika. Natika. Otika. Yo zanani. Ngai. Yo nani? Kamaraja mama na. Kamaraja nani? Mama na. Ya manana e osali nini? Okota katamwana. Okoti. Okota kidenga nini? Ewa zoro muke. Okota kidenga nini? Ewa zoro kama muke. Tangwa zara kibona muke. Okota ki? Natiaka ye loko na sex. Otia ye na sena ye? Natiaka ye loko. Otia ye loko na sex. E loko nini otia na sex? Nous étions. Ok, na tumbi ango na sex na ye maintenant. Na pelisi ango moto. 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 Fire! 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 Molimo ya séduction. Sonne! Nyon soche na sex na ye na tumbi yango. Na tumbi. Na tumbi kuna. Na pelisi moto kuna. Oza mwase mtu mdene. Oza mwase mtu mdene. Voilà. Yango na boy. Mobayu wana te. Na lobi eloko wana oche. Pikola. Longola yango. Longola. Longola. Longola yonso. Longola. O nom de Jesus. Longola. Longola yonso. Na kombo na yonso. Longola. Longola yoso, vous êtes wana longola. Au nom de Jésus, na libéré na molimo ya kindumba, aza libéré, akangolami na kombo na Yesu Masia. Masha. Mama, mama, regarde-moi. Mon Dieu t'a délivré aujourd'hui. Amen. Oza destiné à la grandeur. Olingi, oza mwasi ya mutu munene. Ça dit au bala mutu munene. Mais olingi o souffri na mokili. Na tuni olingi o souffri. Non. Soki olingi vi na webe bate kangama na zambe. Tinga zela ya mabe. Eza yote. Tango za mwana muke bache semence mabe na sex na yo nzete. Eza spirituel. Yangunde zo komisa yo mvi ya mobulu. Est-ce que oyebi ke ofungoli zoto na yo mobimbawa? Oyebi angote. Okoko sala angote normalement. Eza yote il est un esprit. So kangamana zambe na libo matalikolo oke okay, lotala deliverance na yo o kangamana zambe oyo libela ozamwa sya mutu munene balingba baby savina yo ba gashe destiny na yo mezame nanga kangolio matana mama na yo botala depuis ozamwa na muke baloni semence na kati na yo zame nanga abikisio. Hallelujah.